Isaki News Télévision. Voilà, bonjour, bonsoir, ça dépend à Bolanda. Émission na biso na kati Isaki News Télévision. Commentez émission, partagez, likez et puis s'abonner et ça biso vraiment bien. Ba oh non ba s'abonner te to betaka CT na lobango ekoma slogan na biso soki otombe na vidéo na somba liboso. Exercice ezaka moko na senga na bino en tout cas s'abonner en pagaille en désordre na kati ya Isaki News Télévision. Obando zwa ba info vraiment na temps réel. Lelo vraiment na yambela bino moko ya ba eh donc loba ndeti nani bo bo découvrir ye kaka ensemble a elongo na biso vraiment. Merci na ba abonnés fidèles, merci na beauté image, merci na Francis de Bundes, Francis Moulangi, grand frère propre. Merci aussi à Dieu, merci Mayemba derrière la caméra, merci à Barbine Mungondi, merci pour l'assistance ya bato tout basi bazo assister na émission na vraiment ya lelo. Donc kinde Moulaye vraiment te na annonce na nga, boyebi déjà so tofandi déjà awa seke mambo ezali. Mama Sifa so tofandi da na ngwende seke mambo ezali. Tant que bapandisa moto olala pongi te, toza obligé ya koya kolobela bino. Ya bongo te Francis de Bundes, grand frère propre. Donc toza vraiment pona kopanza sango elongo na Mamulu bande tokosolola actualité eza ya ba eza côté musique. Loko eza côté musique Mamuluba pe azalaka wana boyebi asalaka ba analyse na ye vraiment bien elongo na Mamuluba nde tokosolola parce que makila ezo sauter makila bango balobaka sauter ka entre bango na bango bana wenge mais bato mosusu bango mokota makambo bango donc epesa pito pale donc ezosala besandi trop tomoni so ngambo na basali analyse ngambo basali donc ba bombe na bombe donc ah, net ezozika moto se kozika Mamuluba vraiment aza wana mayemba so oza même moral nanga fongola des gens invités du jour Mamuluba mwasi ya pembe bonjour. Oh bonjour. Donc naoloba boye ezango temps ezaka temps moko mpe boye na biso eyaka mosusu ezali nango waza tobetaka moto ya le présent mais avant tobeta le présent tozongaka bango moke na passé po passé nde esalaka biso toya lisusu wana présent mamuluba à l'époque oyo babeya kopase basinyali wana na lobaka bane wana mamulu bazwaka mpe chance ya kobala bala mama boya to oui esimba te ndamokoli nazali na mbongo ebele ya makasi mais makila ya ngai nde olinga te mwasi oyo eleka te soki eloko mwa mabe ezalaki biso ya bafille omona mwasi biso ozala le 54 juin na stade de Martyrs na concert ya Lipane ozalaki te osali raison bebe bakolaki ye bamulu babetaka bana kin to papa mwana aza na kin aya mobali oyo ayebi keyaka yango na esika mokoto parce que ndenge nango alinga 10 alinga 2010 bolingo oyo esilaka te bobwani bozoi tosola pa papa mwana me tozala susu nde tozalaka. Raison esimbi te. Nakosokola mabe akozala papa na omemesa na ye mpe ata apanda mwasi na ye emeli. Naza yo ata mwasi ata yo oloba yanga. Eh, po nga mona nga mona na bilanga nga nayebi nini. Ata ata penda mwasi na ye na to. Oh oui. Pourquoi pas papa mwana nga. Maki ayebi ke na normal na te. So mwasi ata mwasi nde eza moto ameki ayebi ke na obeti papa. Oui, mwasi oyo nga mpe nakutaka na ye baboyanaka nakozonga na akoka mpe nalesa mamanga mwasi ako bakotele mwa liboso napesa mbote fani mama na etani bambote ebele apres nga na obota mwa liboko. Merci mingi mokobuba ezalaki na oka mwa bikoma mamotongi toyebaka moke tokota basi na kati mpo ekoma nde parce que entre bakoitale bavie privé ya bato te mamokota na masolo etali musique nayebi te mamopesa soki émotion te eza wenge mais to change soki Jael show asali analyse peut-être mayamba ya répondre David Mokonzi kuna asali oyo kuna ya répondre donc tozozala na kimia te na youtube ezopela vraiment moto te kopela pose nango ezali papa Hervé toujours papa Hervé après le 24 juin tozomona biloko nayebi te na okosala analyse. Ah, ngai na bapapa ya vrai félicitation papa ete asali kitoko eso oyoki motema mabe azali echec ya papa dama bazwi yango te eomoni almost okomolobisa bato ya ndenge leroy de la flora asalaki liste na ye na papa shekisa lobiso na adn donc eomoni sikoyo bato oyo onasi bako bato oyo ko bazala balingaka fere te apesa eloko na kosala kaka tu bamusicien na biso na biloko ngo alobaka fete na biloko ndeti Babiloko kopesa bato mosusu baconfiance oyo boyebi kati na bango te. Babiloko fete ya bango. Bongo na na tata oyo trahi Héritier Watanabe. Na na tata oyo trahi Fabregas Maestro. Na na tata oyo trahi Miel, depuis Pomba, ba tous les bave na ngai wege. Na na tata pona etie na bango. Ata moto yango aza na mbongo ebele te, efingelanga miel. Bayosoda bayosoda okende na panze lobi teke. Opesi nga mbongo na damango. Na damango mpona ezo mpena nasala emission ezo omoni mpo opesi nga te yango na olia yango donc ofinga bato na nga baya na nga po basali nga nini quelque soit bokumisaka bamusicien eza te kokumisa musicien eza mabe te mais kokumisa musicien mais oyo kokumisa musicien tomona yango ya biso oui nga na bana nga fete nakokumisa musicien na okefinga na bamama ofinga parce que ofinga moto toyokaki abandaki Carine Mokonzi la baronne mama na Rita Kibuli ayaki alobaki akokumisa akoloba mama afani kasi alobaka na conteste nini yango oyo tolobi mpo babande kofinga ngai ezalaki ye ayaki osaka réplique neti mama fele moko misika osali alekaka te nga nataka biloko na bango te nga nayokaka kaka bayeba bato baofinga bato ebele bayeba mama azalaka soki na poto wana ezali mabe boye lokwa mbwa ya pembe chantal soki boye mama naza mabe nazo na ndenge mabe te pardon aza moche bo kitoko batie baya bakategorie basa kitoko batie pene mea moyen nazwa mea moyen mama aza mabe moko ntango ayaka ovandi ofinga mapata na obiki mapata aleki ata tolongola bomengo akobeka mapata ye moko aleki aleki bomengo ya bato ya mwasi ya leader na bango bakumisa aza héritier nayebi papa ya mapata nayebi yango te pona nyonso tu bovandi artiste na bango alobeli omona pona abe te po toyoka artiste mboka chantal bobolo te yo motokuwaja bango bafinga bapata eza chantal bobolo to chantal bola parce que bola nayebi ke aza pire carré te chantal azofinga nani okoma nani kaka naye bato bakoma bango te so chantal bobolo bomolo ye moto afinga ye moto afinga mama marie carine mokonzi akikanda tanke mwana papa apatali réplique kofinga bamama bato omoni ata sikola omona garçon oliyanzi abimisi na foto ya mama fali na tele moto akufa na ye. Bosiko mpasi tokei moto akufa na babisi foto na ye, bato bakomate mpe baye mama wana lokwa likayabu omoteke bafingi na mowei oyo afandi na ye mpe asonami mama nga biloko boye. Soki ofinga artiste, afinga artiste, bamama baye osali nde mama osala bafatinga konga mpe ka mama to akitoko konga nde omona mama na mama yanga aza mpe aza na mboka po akoma te, aza na Amérique, aka na États-Unis, naka pia po mama nanga na poto nanga mona lisasa nga na mwana suka oyo beba mama. Sikoyo navandi nanga boye, tata nanga neti bokeli nanga aza na métropole, taka na métropole 1 ya dete ya 1, donc ebandi ya sika basoso okotika na porte wana, obima porte mokele mwa papa biso aza wana apema na ye. So olamuseli nga papa kotiela minati toyebana. Mpona yo, oza no, oza ni pour ni contre? Mpe nalobi ka vérité, batika kofinga. Bamama naza mbonge me nati kofinga bamama, mama ya mama biso bayaka te, biso batile biso te, tokoma badanseuse, batile te, tokoma bamusicien. Mama botaka mwana yo, oboti mwana, oboti motema te. Sikola makambo bamama, mama Marie ntongo bake bamusicien Ferre basakana sakana na ye, est-ce boboyo te mpona quelque soit ata preuve yango mama Ferre mpenza toyeba tokende ofuna bokodelike mama Ferre, bokite ti na baage banana. Eza yango problème te, azali mpe na ntina okepa na ntina poto te, azali na poto me aza na ntina kofa na mpe kuna te, po mwana aza bamapangu asombele mpe mapangu. Siko ana ntina poto, pourquoi kozwa mama monini, mama Ferre te, Ferre kambo fa te. Ye nde moko babengana ye, manike wana babengana ye, kasi ekaka zoba ye azalaka te lokuta. Baventure basala basala bakomedi ya TV, baventure bango surtout wana bavandi bazalaka te. Ye kutu ayebi te meteo, ye kutu azalaka nebe te, ye kutu nzoka kutu aza te, otaka janvier te, eza problème te, eza balobela règle obe aigle, angaka azolobela règle oyo aigle mabika asili aigle jaune, aigle jaune. Mona ngai mafi abenganga mafi malgré mamulu badanseuse nayebi kakoma na makambo mosusu eya lokwa fabrice mesa. Soki amoni nga kata naka bata monga na conseil mo abenga mamulu balida bayebo o nga mpe rite na okende abenga te, nakota bambango ata bafa emobi boss nanga mwana ngame batekyo boss naswa yemo atyakaka mo baka bandekotien Tokoyoka te le 28 kaka boye, s'il te plaît limbisa. Le 28 bazwa Ferre Gola mpo amokonza bayembi likolo nango. Ferre Gola koyembeleke bato tu bazwaki mpo bayembi te, baoyeba kozwa l'autre boye toti na stade, ake kosenga, ake obondela porte botyanga na esisi ko ema akwesa nye so atyaka bonye ekweyi nake. En tout cas, bocomprendre wana ezalaki na si batele si boyebi kani akendaka na oyebi mala te toa moto to avanse na biso na masolo tanga na tambola. Bango Donc barespecte. Bamama, mama kozala ndoki, oui, mama kozala ne ndoki, akozala ne mabe. Ngai soki osenga mama na ngai na partout na kuna obeta opona soki nalakisa nga na mafunga te yanga kobeta soki pasi, eza pasi walai bapapalanga mpe nga kaka mwana bakanga ndoki na banzete wana, yokaka te ngai natikala na bituka te. Ona biso ko nga koli na lemba. Kende ka na panda apena to panda te mi pesa kola. Sasa boto azo pena ko da lobe osala ngo. Nga kota akishe bino na bimiso na balo beto pa bino pesa biso. Nga mama so ta mama so ka bako. Tanga mutu mutu amakenga telefone. Alors mama mona mama makenga makenga mama sa tuna alie nanu te. Mama alie nanu te. Okolie na yo na obeta yo. Mama fa bike na betaka. Ngono buda ba mibali bosoyisanga mwasi po bashiluka bato bango eza pe pasi. Bana babetela omo oyo kokwa te omona ka ndoki. Mwana te de John tobeti solo na ye obi ke aza nani mami kudi ka ye moko nde amilobaka. Alokota bato ali na bibelaka. Abimela mwana Karine. Ota sikola mona bato. Nayebi te po bato baomotraite deja milobi. Nazali mpe elongo toyo mwa elongo mwana ezwela kati mwana elongo mutale misu na bote ntango ofunga bana bato te mwana bana nabimisaka mwana ngai ya zuma nga kota mwana ngai mwana ngai mobali tokokata mwana ngai ya mobali beni bushi ete mwana kati na ngai mwana ngai. Aboti na ye. Ana kitoko. Ana nde mwasi abonganela kola akoma propre. Ana azala nde kitoko na continue na kuka afinga bana te, me tomne kofinga bana bato tuna mwana nga liboso o bombo te o bombo te nanga na comme c'est musicien papa ape kuta lela akomise chanteur Ferre Gola. Oui, tani ye ozwi ye ozwi mwana nga Beni Gucci ndoya papa na nga akoboma ye akobomela te ya mibali akobomela bote apesaka sukoko ya meti mwana batisa liboso ti batisa lisusu asatene mwana liboso abotisaka ntanga ya mibale. Oui, oh, soki botiaka bokobaka bana bato bena na mwana na wanga bo bana samani ke napesa na biloko ya aluka so abota mosusu abakisa nini oyo asalaka nini tala mwana ngana depo baluka bafikela ngai ye batala siko bota mwana moto abeti biense na bote na mwana ngai alekaka deya na réseau sociaux bainvitation tuna lekisa yango moto asala eloko te po parce ngai moko mama nde napesi droit mode mode modo mbangu mbangu nga mona pesa yango te sata oleka ndeni nga moko napesa na nzela nzela nga napesi nde sikoyo sata okota mwana nga e apesi mwana nga koyeta bondela na fort. Bokebala mwana ekende bofingaki eboya bino botuna nani ba Ivoirien wana botuna ye yoye ndenge aza wana. Nakozala bino amimata toilette na bango amimata ya kwa banda te badire eza bien te ye amona oloba demon yaka okota e baokange ndoki ye amona oloba te mpe sepesa mokili esepesa baokange cor elongi nde mpeza ya bandoki demon likabla mwa moto akomi elongi boye moto mpena te batamisa boboye akomi bongo. Ngai yebi te so amelaka soki amela yango nayebi te ngai yebi amelaka Splendeur whisky moko Splendeur oyo namona ye tosala émission mona amela yango na chasse ezalaka nde makasi. Karine Mokonzi azana mwasi na baki aza Karine Mokonzi alaki alobaki mpona aklashaki mpona mama afali awa Karine Mokonzi so asali voice abe akokofi. Karine aza na mabe nde me azalaka bomoto wana to abeta bafinani azalaka na bomoto na ndimi. Karine afinga bato mosusu na balolenge afinga mapata na lolenge afinga mpena bato oyo bazali mani na te donc nyonso wana to ba internet oyo etanga nango te eyebaka te oyo aza nani oyo aza nani biso tozokanga kaka na église bateyaka biso. Ntango babaka église ezalaka te, seke démon ezalaka na biso. Mais wuta babaka pasteur Walesa aza te, aoteya biso nini? Donc seke démon moto akonza biso. Po toliaka mbongo moto oyo ya YouTube afutaka biso. Motu afutaka biso. Mais c'est pour que tomona ye. Tomona ye te. Toyebi ata koma, est-ce toyebi ata koma ata ya monsieur chauffeur. Toyebi ata koma monsieur Google. Oyebi na bato ya Google. Nalobi siko todépendaka yo omona mutu aoleka ofinga mutu nga so ofingi bana bato nga mpona oezoaa bana biso toa bamama ofinga mwana moninga take ye mpe aza na mama na ye neti nga maninga finga na subaka suba na suba wana pia yanga mela ya kitoko moko ponga babebe songo nga yaka bonga mo apesa na toilette no na kati ya chambre koyebisa na suba po bato na ofuta ndako tozotona toilette ya libanda wadimlenga odimlenga emata mobali yango abie asaki yakaka mbati osusuka ngai manike wi so nasuki seke na mela kuti oyo po spanef esubisaka bato po wana eza eloko makasi oyo nakomela ngo na motu na ngai bangi na mela yango te whisky bana botama na mela yango te yebisana na mela yango te ya ngai moko kaka loyengo moko kaka eza kuna sami ma so na prendre ezalanga na ape moto akoloba te so moko bato ya tala émission moko bato bakoma te bakoma te mabu mpena eloba ata komoloba yango moloba po eteyate elobisana nature nanga nayebi yango koloba te. Merci beaucoup, Maman Bana. Ok, bien, Ouais, ouais, ouais. Naza porte te mona makambo Karine Mokonzi olokwa te mpona baprotection babatelaka batelaka moto ezaka lisenco yango na bino Karine aza deya mama mama bango bakolaka donc balobaka kobota tata nini donc moto akofungola nzela pa yango na Karine eza manike te mani so ye moko Karine azwi nini te yo na oyo mwana ngai loboko ya bino te bango bakokota ntango ye alive mwana te. Mais jusqu'à présent, bato baondimaka ebi lisolo ebeba oyo ete bazongi obomisaka mwana akobimisa na ina na bimisa ya bakomoya bakola mwana eza nzoto moto te omonaka elongi mwana baotinda kari aboteli ya bango bango kari baza na biloko aboteli ya bango aboti mwana bana abota baboteli bango baboti eza foyer na ye asali nde asali nde foyer na ye mpona motu te. Bon, nde bolingi alasa mwana bongo bino moko boni boni bokobota te dabela mibali oyo bolobela mwana bokobota te po te bokobota te po te bino bolasa bana biso bolasa bana bango alasi mwana nga moto akofungola eza mwana nga aza te pongo mona pesi yango ezali demo moko ta otali boko mwana nga te aza te tale nga mwana pokwa nzela te nga mo mama na bote tata na foto demo bosa bafatire nga na komata na koma mangenge na solo e mwana sukola te nayokelanga nalobi nakele po oyitala oyita soko osali obandi na nzamba osali un mois obilobi na niveau okoma fungonga navandela meuble ya un mois na nzamba mpona sukolaka te soki omonza sukoli tapi misolo oyo niveau na lelo par exemple nga na mbongo nayebi makambo ebele. Baklashaki mwa mambo etali mbongo ebele balobaki nani Ferre Gola arekote akanda bakanela kuna mambo elobama ebele yango ata trésor Kongolo aye aye oloba bawarrior oyo bawarrior oyo bagaulois bazoba. Te te akana ye mwa ba émission ezali mon ami Sami Kaamba te akana ye mwa baka pemi na kele mpona te ayaki mpona. Donc obakango lete akana ta mosu moto akokompanse ta mosu yango te fere eza motu moko na pembe na fere kindi moto apesi eloko eza fere te eza mais fere mpasa atake mona abundeli nga pesa abundeli nga sona na ta na ye na osa eloko tala tozalaka te tolali lelo tolali lobi moto akanisa elo kaka mpo osololaki ye okola olamuki boye wana motu moko asala odomo oyo mokanaki bafere babazoba te omona mpona mpe avandi boyoko olamuna ntongo baya boye code ate misalo te bakombongo na émission moko boye bien c'est ça. Ndenge abengi bagaulois na bagaulois plateau. Na Charlie Pointe. Charlie Prince. Ndenge Charlie bakomi bon poani mokolo ya bagaulois ya bagaulois eyebi ka yebo Samira Amba deya na kwa kuma dama. Samira Amba, napesi yo mbote. Présence esalaki nalobi bato ekomi presque à la fin keke mona. Teke mona ngai oyo aya kofinga bato na fille bino bipembe na bino bamama na biso nyonso tu boprotege bango. Yo bongo na bango. Me boprotege bamama po mama tala ya 9 mois oyo 9 mois yaya nasala bayaka na longa bazemi ebele mais soki nandandisa ngai nabota bana namoni kaka namoni elongi ka mwana ngai liboso nga bi ndenge micope boye mpenza micopa bie boye yaya bakendako te. Nayeba lisusu banambo yango nabosana nabosana yaya yaya nabosana me so otali na bi te kolongwa bazemi tozalaka baboyole pene biso natali ke lelo mwana ngai naza mayele boye lobita mosu azala nani mama Denise Nakiro mama Olive Lembe tanga aboti mwana mayele mpe mwana so balingala oseki ayebi lingala te bien te ngai nabeta ye kibutu kibutu kebamba ye kaya mwa kotu te naso balingaka nga vraiment na soki wana. Vraiment, merci beaucoup na bato ozalaki branché na kati ya Isaki Télévision. Wana ezalaki bongo vraiment boye tozali vraiment boyaka ezalaka wol moya ezalaka te. Merci na présence ya Samigra, merci na Ade, merci Mayemba, merci na bato tout bolandinga vraiment de partout na bango balingaka na bango olingaka te. Donc ezalaka tombe na video en tout cas s'abonner massivement, s'abonner en partage, s'abonner en désordre. En tout cas bino tout vraiment nalingaka bino partager. Donc ah tozalaki epa Nancy Baselo, chez Nancy Baselo bomoni bakabelo ya qualité. Franchement, Nancy Baselo ala biloko ya naleka bamambo. Malgré motuna ezala boye boye mais soki ake mpenza nakenda okenda Turquie. Turquie, Dubai, Chine nyonso. Akenda biloko mpona nde balo vraiment ya bien. Donc merci na Nancy Baselo mpona image, merci na te, merci Mayemba, merci na bino. Prochaine mama.